Yangu na bini yangu. Mama yaka wa? Mama yaka wa. Yabe gite na kaiti? Kuple oyo, yaza kuple liboso, babota mwana na bangu awa. Na mwana wana kukisi deja 5 ans. Banda hopitale fungwama, oyo 6e ane. Mama oyo na papa oyo, bazalaki ba premier fui, ya kupesa biso mwana. Mwana na bangu ayo kukisa bota mwana. Mwana. Zamba uti kusunga bango susu, mwana ni bale, na yeko kubota masusu, na yeko kubota mela awa. Maternite eza awa gratis. Bango to sengi bango mbongo te, na maternite, baboti, na kinya nyoso. Responsable 01, liwa na kuna, Monsieur David, na administration na biso, je suis le médecin directeur ya centre Oyo, c'est docteur Mwaka, ite, liwa na tele miwana, maman Juzi, infirmière na biso, azola la garde ma maman ne somi balé wana tubomona ki la fois passé bango ba botsa ki mwana mwasi ba papa wana baza ba visiteur ba ekotala ninga afanda kana bango auti kokota mwana kitoko voilà esengo ya centre ndenge zo pouvoir aujourd'hui c'est le 4/3/2024 vers 7h sorti lelo bazo bima na hôpital maternité lelo bazo tika maternité Bazozo na nda kwa bota ki le 2 asali 3 jours na hôpital. Voilà comme message na hôpital. Oza na likamba oza. Papa oza na parola. Bon, en tout cas, on a fait vraiment ya liboso nza mbazo le kumu parce que ils ont vraiment ngolu to grâce na centre oyo parce que bande fongoma vraiment bisu pesa bato liboso ndenge docteur auto le fa. Au deuxième fois, tout ko na auto bota moi sinanga awa vraiment nyonso il est là normal. Complication mon côté baminga nga ba infirmier vraiment au sala musala kena kitoko vraiment nzambe asunga bango ko musala e avancé le leza journée ya sorti na biso zonga na ndako parce que mwana azongi ne normal je peux dire que na mera normal vraiment nzambe azo lukumu merci na nyonso oyo mto salima awa ba opération na biso nga pe basala nga opération ana mwasi na kaka na centre na biso donc ana za doyen ya centre oyo donc vraiment eloko na zaki na ope maji yango wana to si sa be kuma centre futa nga pe kuma centre bon c'est ça pour remercier ndingi mama oto bota oui c'est déjà 5e année ya gratuite de maternité vous êtes maternité oui ça mbuma mbimba bana na centre oyo et de remercier Yeah, one.